Shalom, shalom, bana Nzambe. Topesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Epa nyonso bozwami bozolanda biso. Ezali nga ndeko na bino Pasteur Philbert Dinganga. Esengo ya kopusa kota banda bino. Kokuta elongo na bino na nzela ya programme na biso oyo chambre privée de prière. Vous êtes bienvenue na programme na biso. Nzambe ali nzambe malamu, nzambe na bolingo. Nzambe ali nyo mingi alinga mingi. Azobatela biso na ngolo na ye. Yim tozo peso privilège ya okuta nzela programme oyo. Pona ko bonde elongo pe pona ko yoka na nzambe. Sikati kumwa pambulama. Sikolo como na etumbwama. Dukozali donc c'est pour la oyo kobo santé partager lien de comme soso bengande comme waza la connecter ma oyo parce que il y a des temps oyo to yoka do balanzambe oyo tunga ka foi na biso la foi veut dire ce qu'on attend si on attend avec la parole de Dieu n'engibilo na somme kana Romains chapitre 10 17 dans notre yoka do balanzambe zo tunga kondima na biso d'encourager yo zana Bible dans le boko fond na yo big papier on a cause la verset biblique na zo croire que na poko alo nzamba ko pambola yo na ngai nzela loba auto wakati sika oyo vino ikoza transformer ikoza changer o te connaissance ko makati sika oyo ukangolo ko mona Yesu to bonda to na boka nzambe pota zo contrôle yango. Papa merci pour un moment qui te coupe ce biso. Tu peux se gloire pas na yo pour toi les malades. Pour na yo bien bela. Tu tikitan on a beaucoup non papa. Zo contrôle na nzambe de mon santo. Te abiso. Nzambe de mon santo. Amono. Te anga. Pensement na kombo na suboni bongo. Amen. Tozo amaloba na Nzambe yeli bansenyima o tozo bandi asika mukona elo o to continuons na moi au mobimba. Je vais te parler sur les dons de la justice. Mais avant de côté un don de la justice, on a te parler de bosso la justification. Parce qu'il y a un même abisso dans le don de la justice. Sur la justification. Justification est née selon parole, selon Bible. Et Zali, dans le mot ou la justification, et Zali acte ou Nzambe déplacement longue la moto à Zanvo. À partir de natif terrestre, et à même moto na état à grâce. État, il y a justice. La bande sous. Si on te comprend, on peut s'en faire c'est au côté à mesure. Et elle est acte au Nzambe. Azo fait déplacer moto adongoli moto o azana volonté wana to ba pona bi volonté to mo na mosima na eta oyo yeli sum ya nature wali pécheresse pe amemi moto oyo amemi moto mo na eta ya grâce na eta ya justice na eta o moto comme juste. Alléluia. Il y a des changements dans la condition à moto. Moto a un état, il y a des soums, il y a des pécheresse. Nous avons changé dans l'état, il y a justice. Le moto a un moto dans la soum, nous avons commis un état, il y a juste. Et moto a commis juste. Il y a une justification. Mais bison nyonso moto so bota makata mukiri oyo
azobotama comme péché. Non seulement pour l'action de ça, mais c'est-à-dire à cause, il y a des sous-mois dans la Ève, Adam Saraki, oui, mais qui native pécheresse na mokili oyo, o munu sozo bota makati na yango, oui, ça qui moto o asala ba action, il y a des sous. Pourtant, toujours mon moto, ou ayamba na Yesu Kristo, azo commettre ba acte de sous. Quand tu as action, tu as beaucoup plus de nature. Parce que biso to bonde la to botama la nature où elle est pécheresse. Nature ozo sala ke moto ba na ko commettre les sons. Ya mwana botama zo poussa moi moke. Muta bote ete de okosa. Babani ko kosa bala moko. A côté kolmo okosa te babani ko kosa bala moko. Parce que nature en catch na ye et bani ko sala bo mona ye sala ke moto wana abana ko sala masomo. Eza nature o munyoso abota malamu. Te otango na mukana Romains chapitre 5. Landanga malamu na nsema oyo. E pamburo makasi. Romains chapitre 5. Romains chapitre 5. Autant encore verset. Tout encore verset. Romains chapitre 5, tout encore verset 12. Verset 12, kaka. C'est pourquoi, comme par un seul homme, le péché est entré dans le monde. Babi pona tina yango nanzela moto moko moto wana Adam lisumu ekotaki na mokili tamba lobi lisumu awa balobi kaka acte wana bi action lisumu te babi nature pécheresse nature ya lisumu ekotaki pa na mokili oyo donc tanga dansa lisumu nature wana ekoti kati na mokili oyo. Va continuer pas. Et par le péché, la mort. Benanzera a péché, koufa. Depuis que nous avons parlé de mon koufa. Ba koufa physiquement par la mort, il va qui séparer dans Zambé. Tant que la mort est mort spirituelle. Donc, nous avons séparé dans Zambé. Donc, nous sommes bota makati na mukili oyo. Azo bota na nature en pécheresse. Aza séparé dans Zambé. Nature pécheresse sans même mamouta va commettre les sons. Babi, et par le péché, la mort. Et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes parce que tous ont péché. Donc, babi, mort wana et panzani et pas à batunyoso parce que batunyoso la saille de son. Dans la guise seulement alors que non. Dans la saille de son. Nature oya pécheresse côté kata mokili et pensera nature wana et c'est que motaza séparé dans un kufa spirituel et même qui na kufa physique parce que moto nyonso azobota makata mokili azobota na nature ou elle pécheresse nature ozo sala que moto asalaka masum mais tout le monde a qui justification ali acte oyo belikamu onza bazo sala ya kolongola moto na etaka na lisumu la nature pécheresse pona ko memaye na état ya grâce na nature osko ya justice muta comme justice de bossa nzambe. Hallelujah. So ndenge salamaki nanda basema o trebe pambro bimina le Seigneur et pambro yo na ngai maintenant zo kangama na likamoko zo tukisangai faiblesse moko likamu zo tungsa makasi na zo ko donga kati na likambo te na nzela enseignement oyo eko kangola na komana Kristo obina biso Yesu robaki na Jean 8 31 abiso vande kati na parole na ngai boza disciple na ngai solo eko yeba solo e solo eko kangola bino. If you abide in my word, you'll be my disciple indeed.
I shall know the truth, and the truth will set you free. Dans le 24 la parole, vous êtes disciple, et encore ce que soit solo, et puis vous êtes solo. Vous êtes réellement disciple encore ce Christ, et vous êtes solo, ne solo kangola. Donc qu'est-ce qu'on a dans Romains kaka? Romains chapitre 4. Romains chapitre 4. Donc autant à verset nabiso. Tout à verset 25. En Romains 5 tout tangi, de vos hommes ramosusu. C'est prochain. Parce que vous découvrez ce que le don de la justice. Dans le don de la justice. Don de la justice. Romains chapitre 4 verset 25. Lesquels a été livré. Balobra Yesu Christ. Balobra Yesu Christ. Où a-t-il livré? Lesquels a été livré pour nos offenses. Il a été livré pour nos offenses, pour nos bénédictions, pour nos soumissions. Et est ressuscité pour notre justification. Mais à ce quoi qui est pour la justification nabiso. Pour la acte au zamba azo sala pour na ko longola motna eta ya nati pécheresse pour na ko mema motna eta ya grâce ya justice. Pour na ko longola motna eta ya motama sumu pe ko mema ina ta o moto akomi juste. Yango Yesu Kristo alaki livré na ikuluzu pour na masumu nabiso. Isaïe 53:5. Neso abetamaki. He was wounded for transgression, bruised for iniquities. The chastisement of our peace was upon him. Azokaki ba pota pour ma transgression na biso. Aki brisé pour ma iniquité na biso. Et puis punition et biso kimia ezaki et quoi qu'il connaisse. Le Yesu ne kuluzu ba pota zukaki ko beta mawana ezaki masumu na biso. Ne ba biso ba kunda kiye. Metant a qui ressuscité a ressuscité pour la justification na biso. Pour na biso longwa na état oyo ya ba péché. Oyo to comme ba péché na nzela na ti pécheresse oyo to botamaki na yango. Oyo to na état oyo to za ba justice boss na Nzambe. Deux années grâce. Ko comme juste et ali ngulu. Ezali musala ya Nzambe. Yemo mutasala ngo na nzela ya kufa pese kwa ya Yesu Kristo. Hallelujah. Donc ozala juste liboso na Nzambe. Ezali ngulu. Koleka na procédure na justification. Et ali ngulu. Et ali musala Nzamba sala yango na nzela ya Yesu Kristo. Na nzela na ikuluzu. Na ko beta manaye na ko kunda manaye pe ko seko manaye nde ememi biso justification nde ememi biso to longwa na état oyo ya péché ya nati pécheresse to ya na état oyo ya justice to tara ba justice liboso na Nzambe mutu mwazo comprendre nzolo ba Alléluia. Alors, total sika oyo, total na mukanda ya Luc, pour nous comprendre très bien. Mukanda ya Luc, likamuni esalami entre deux personnes, ou baki na temple pour nous rebondir. Ou Yesu alobaki. Yesu aminisaki na ancienne alliance. Alors, il y a deux personnes. Moko azalaki taxe collector, bango zo ampako. Pe moi alaki publié pharisien. Dans Kanda Luc chapitre 18. Dans la question,
que misala na Yesu ne kuruzo kufa pe sekwa na ye yango meme justification yango meme acte wana ya kolongola moto na état ya péché pe komema moto na état ya grâce ya justice ezali Yesu Kristo eloko mosusu te ezali kufa pe sekwa ya Yesu Kristo yango kaka elongoli moto na état oyo ya nati pécheur be pécheur et pe komema moto na état oyo ya justice akoma juste. Donc on a Luc chapitre 18. Luc chapitre 18. Luc chapitre 18. Donc autant à verset Nabisson. Il a dit parabole, hein, ma cessé ça peut s'acquitter. Verset 9, Luc 18, verset 9. Il dit encore ces paraboles en vue de certaines personnes, se persuadant qu'elles étaient justes et ne faisant aucun cas des autres. Dieu s'appelle sous parabole, c'est ce foyo. Pour la battre mususu, pour se prétendre, pour se persuader, pour se convaincre que c'est juste. Et bazo ko chaka na bat mususu te. De ba mona ba riba juste ba bat masumu te ba mba sala bien tout ça que bat mususu ba ngone ba ta masumu. En quelque sorte. Qui a ali juste ba mususu ba ta masumu. Babi deux hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien, moko alaki pharisien, et l'autre publicain. Pharisien batami beko, ba loi bien Moïse. Abile pharisien debout, prier ainsi en lui-même. Pharisien telemi azobonde na ye moko. Ba bonde pa nzambe, mais ça qui focaliser na ye moko. Azomi tala kaka ye moko, qui a bien tout ça va bien donc azomi tala ye moko. Aye pa nzambe ko bonde la, ba ina titidi oya komita la ye moko. Ndenge ni azaki malamu. Par rapport à Batmoussous. Abi, oh Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes. Na personne merci. Parce que nous avons le Batmoussous te battre comme ça. Batmoussous te. Qui sont ravissés. Batoba, bamiyib, baboto batbiloko. Baliba injuste. Baliba adultère. Nous même comme le cola moto ou à permettre en tête. Publier moto à Zorobampa. De moto à ce comparé yé moko na batmusus. À mon avis, yé a bien, spirituellement a bien, ali gisse, basso tabamasum. Tant mousse to sera berre comme comparé na batmusus. Kenga na bien, na de bien qu'on les cahiers, na bien qu'on les cahiers. Et moi parabole sur le blabate oyo, tant que ça soit ministré. Tant que tu as bon remettre matin, il y a une ancienne alliance. Mais tu comprends moi que par rapport même avant que tu bon remettre même après que bon remettre atteindre faut que tu bosser ensemble. Il y a bien pour les bâtiments sous. Parce que bon bazaba miyibi, bazaba ndumba, babotre babiloko, bali ba injuste. Mais ngaza ndengwa naza kulokola o te azali awa. Tax collector. Publier mon temps avec un yété. Moi, j'ai prié, n'a pas le yété. Donc, abana comme il tombe par rapport à n'engi à zalaki. Ma continue koloba. Je jeûne 2 fois. Abana jeûnera 2 fois. L'oiseau là qui ça va misara oya salaka. Parce que quand ça qui va misara zo sala yango zo rendre juste le boss nzambe. O se rappeler to ba qui justification. Et aller acte où on a sala. Yakolo mutu te mta sala nzambe mta sala ngo. Yakolo ngona moto na eta o nati péché na o masumu. Pe amemi moto na eta o ya grâce et justice akoma juste. Nzambe mta sala ngo. Mais to relaxa ndenge il faut comment niveau wana. O kota katna o koma justifier. Ndeto terme lo ba o.
Alors, je général 2 fois dans la semaine, na pesaka 10 000 ya nyonso tu. Ya ba réveil na nyonso tu. De moto a hier qu'on présentait qui a pesaka 10 000 ya ba réveil nyonso tu. A général 2 fois. Naza lokola bango te, 5 ans nazali juste. Donc tout a toro na ye moko. Yazo tala nzambe te, mazo to toro na ye moko 5 ans nazali juste. Pour na sala ba action. Beme, kozala juste le boss na nzambe. Ils ont dépend de l'action tout ça. Ils dépendent de l'action. Alléluia. De continuer au temps. La Bible 13, les publicains se tenant en distance n'osaient même pas lever les yeux au ciel. La Bible, collecteur d'importance, collecteur publicain, a tenu la musique, a mis que tombe la musique dans les collecteurs. La Bible, mais il s'est frappé la poitrine en disant au Dieu, sois apaisé envers moi. Oh, qui suis un pécheur. Oh, naza motna masum. A reconnaître ma sumu na ye. Mais yo zo landa ngai. So yamba Yesu Kristo te. Faut reconnaître, faut que vous reconnaître ma sumu na yo. Non pas pour la action non. Il y a beaucoup plus de nature pécheresse sur le botam en amour. Motonio soit botam na mokili. Azo botam na nature wana. Nature wana elongo sema suna yambi Yesu Kristo. Yanto bakiza ogolonga sema na condition wana. Bon. Dans la justification. Ndaki mwa mkava matea na ngai. Dans la justification. Yango olongo na condition wana ya pécheur. Et comme même ngai na état oyo il y a juste sans Zambé. Vous pouvez comprendre le bas. Donc, Biblica Lobi, Yoka Maïmawa. Verset 14. Yes, je vous le dis. Celui-ci descendu dans sa maison, justifié. Comment on dit? Ye oyo aloba kendengwana yoka mawa. A reconnaître les conditions état na ye. Kazane état moko pécheresse c'est masumu. Et c'est un long état wana. Babi yende ala ki justifié. Yende oyo zamba longoli na tawana ya péché a memi en état ya grâce. A memi en état ya kozala juste bosan nzambe. Parce à reconnaître masumu na ye, à comprendre nzambe comme ça juste. On se comprend sur le bas. Donc, ozo landanga bin le Seigneur. Tala état na yo. Mais tout ça, quand on comprend na obimakati nango, euro le boso reconnaître état na yo. Eza nature o bosa ko botama kinango. Biso zo botama kata na nature nango. Yango nature zo pousser yo o que ça mabe masum. Ko se condamner te ngap na ko condamner te. Parce que botama na nature nango. Na botama na nature nango. Yo po botama na nature nango. Le frère reconnaître la nature wana qui n'a pas nature mon pécheresse. Il y a un poussé dans la action. Peut-être actuellement que non, et ça collègue à mon sous-souté. Mon tonio sambi ce que ça a nature pécheresse. Ça dépend de kaka. Ndeni wana mso actif en mbango, mso actif dans mbango te. Mais nature pécheresse à la kan ndemo. Na muto on ma sumbe belé. Na muto on ma sumuke. Suba ya maye so Kristo bambare bazaka ndemo ko baza nature pécheresse kataba. Alléluia. Parce que moto a pensé que non, il y a qui bien par rapport à mon sous, par rapport à action. Ma œuvre bango ça. Mais Yesu alexi awa, moto a reconnaître nature naie, moto a reconnaître à qui péché et pas de foi pendant que Yesu Christ panzambe, abiyo kanga imawa. Nasa pour sa miséricorde na yo. Yenda zalaki justifié. De yende nzambe alongoli na eta wana zalaki ya péché pe amemi na eta oyo ya justice. Parce à reconnaître eta na ye. Alléluia. Mais o a reconnaître ki amota tombo maki a tigare gande wa. Ba continue ko ba a. Je vous le dis, celui-ci descendu dans sa maison justifié plutôt que l'autre, car quiconque se lève sera abaissé,
et celui qui s'abaisse sera élevé. Pour te onyo sa kotombama akozala abaissé ou akomi kitisa akozala élevé. Tomoni acte awa ya grâce. Tomoni acte awa ya foi. De moto au publicain a tcheko ndima na ye na maona nzambe. Abi yoka ngai mawa. Tanga tcheko ndima na maona nzambe. A comprendre nzambe ali nzambe na mawa. Nde akomaki justifié na grâce. Na grâce. Nde azwaki justification. Nde moto o alongwe état oyo ya péché. Ya nature pécheresse. Aina état oyo ya justice. Oyo akomaki juste. Alléluia. Donc, tant moto abotami na nature pécheresse, pour moto azala justifié, condition zali kaka moko. Kotia foi epa na kolo so Kristo. Pe misala sa ina ngomba kokota. Yango ko peso accès na grâce na nzambe. Yango sala ko ozala justifié okoma juste liboso na nzambe. Alléluia. Olongwa motema sumu. Ozala séparé na nature pécheresse. Zamba longola nature pécheresse kat na yo. Oye tinda ko yo sala masumu. So nzamba longoli yango oye na place o komi juste liboso na nzambe. Et ce comme na place o sala sur le sumu tete, o ko sa pe bere. Mais ce qu'on fait na ko continuer ko renouveler intelligence na ngai. De plus nous avons changé n'enga au cancer. De plus comme na berere mani ko dîner katso mona ngai. Mais ko changer ma kasanga par rapport à l'oba na nzambe. Yango dîner kat berere kat na ngai. Ote nature pécheresse. Tant vous allez kat na moto et affecter au cancer moto. Muta avant na posa salama suma parce que eza nature moko, eza force vous êtes moko kat eza tinda ina yango. Alors, tant que vous avez justifié, vous avez makanse, soit que déjà makanse, et c'est makanse longwa, pour te moto, atika, makambo alongo salamabe. Donc, justification, ils allaient dans la foi, ils allaient par la grâce au moyen de la foi. Kondima, kolo iso Kristo, alléluia. Est-ce que vous pouvez comprendre ce que il est très important qu'on comprenne le bloc. Donc, dans Romains, chapitre 5. Romains, chapitre 5. Attends à verset 1. La nara malamu. Romains chapitre 5. Attends verset 1 de Bosso. Étant donc justifié par la foi. Moni. Le cola a été justifié par la foi. Le cola aux alliés acquittés. Na masumu na onyo soto. Lokola ozali olongwe na eta oya masumu. Oye na eta oya grâce ya justice na kondima. Na nzela na kondima. Kondima na nikolo Yesu Kristo. Pouani kondima nkolo Yesu Kristo. Parce que yende oya mi pesaki oya masumu na biso pe azaki ressuscité pour la justification na biso. Bomba nini wana version bien Romains 4 25. Yesu mtaki livré ami pesa ki ye moko. Pona masumu na biso pona nature en péché pona offense na biso. Akundami tanga sekwe pona justification na biso. So tanga tie foi et pas na kolo Yesu Kristo. Na confesse comme c'est un sauveur. Na nimi lo ka kolo pon bikisi na ngai.
Babi comme justifié. Nazali acquitté dans ma sumu na ngai nyonso. Na comme libre na culpabilité à l'isumu. Nali acquitté na jugement de condamnation au l'isumu mec na bomo na ngai. Bien, aujourd'hui na nouvelle amala mankolo Yesu Kristo. Aujourd'hui na loka malamu ya kopesa mona pa nkolo Yesu Kristo. Aujourd'hui na loka malamu ya kozala kati na nkolo Yesu Kristo. Ya kondimela ye. De o nyonso mabo saraki. Tant qu'on ndimi nkolo Yesu Kristo, okomi justifié, okomi acquitté. Ozasu coupable était na makambo wana. Parce que les sumo et même la conséquence. Mais tant qu'on a mis Yesu Christ au commis acquitté, et puis conséquence on a élongé. Condamnation les sumo maintenant que ça n'est élongé. Parce que l'ongé na état où il y a péché, au commis na état où il y a justice. Au commis na état où il y a grâce. Simplement, on a kondima kolo Yesu Christ na bomona. Alléluia. Donc, yo o ali mwana nzambe, yeba ke ozali justifié. Non pas pour na œuvre zo sala. Non pas pour pesa ka ba dimi na ba tout so tetete. Wa so ali malamu. Mo ali justifié na foi na wepa na kolo Yesu Christ. Ezali grâce. Wali jifo kolo Yesu Kristo mi livra ki moko na ekuluzu akufa pour na sina yo akundame pe asekwe po yozala justifié. Alléluia. Donc ozali acquitté. Ma béni sur ça qui n'a passé. Sous ma béni me menenga malédiction. Tant ozali acquitté, malédiction faut ekenga comme Yesu Kristo. Fina bima kat na malédiction. Conséquence sur ma béni me menenga yi. Dans la comprendre, vous allez acquitter. Conséquence, il faut qu'il y ait comme Yesu Christ. Pas la grâce de Dieu. N'a pas dit ma carte pour Yesu Christ. Mais vous n'avez pas de boulot comme vous. Vous n'avez pas de boulot. Vous n'avez pas de boulot, bien le Seigneur. Pour cela, il y a bien noté. Satan a imposé à ma camosusu. A imposé à ma camosusu. Parce que dans un cas de ignorance. Vous n'avez pas de boulot. Vous n'avez pas de boulot. Moi, Satan a imposé un biloko mususu ezate. Parce que na yeba droit na ngai. Na yeba droit na ngai. Nata mon anglais. Romains chapitre 5, verset 1. Therefore, since we have been justified, was amplified, that is acquitted of sin, declared blameless before God by faith. Money. Vous n'avez pas de justifié. Et nous avons acquitté dans les sous, dans la nature pécheresse. Au Cameroun, dans la nature pécheresse. Dans la longue nature pécheresse. On va séparer dans yango. On va déclarer. Nous avons coupabilité. Sans blâme. Dévotion ensemble. Par la foi. Nous avons blâmé sur les lois de mon côté. Nati péché zoti ni kwa masumu et même ma conséquence bele kat na yo et l'ongwe pas vous allez acquitter dans les sumona. Alléluia. Et là le ko la somo takena ku na court tribunal ba fundi a sai bo sebolo. Prosécuteur a présenté ma charge union sur accusation sur le juge. Et na souka na juge moi que non. Procureur a dit que non, moto, il faut 4 heures. Nous sommes dans le juge qui moto a innocent, a acquitté. Oh, nous procureur va 4 heures, 4 heures, parce que vous avez quitté, vous avez coupable. Moi, je suis saint des apans à yo, et ça vous a quitté. Peut-être dans la vie, nous avons fait un peu de cas. Et maintenant, comme la punition va saint-esprit. Il y a une chose de chastisement au fapis was upon him. Punition, mais maintenant, il y a kimia. Et quoi, il y a Yesu. Bisu, il fallait que ça la puni.
mais Yesu ali puni pour na sina biso na kimia. Vous comprenez? Oh nyonso memelenga ba punition, memelenga ba condamnation, memelenga nyonso. Mais tant on a quatre na Yesu l'ozali acquitté. N'a pas semblable le sans zambé. Conséquence soit fait kende. Na kombo na Yesu Kristo par la grâce de Dieu. Ngafuna vanda ka quatre na parole. Na vanda ka quatre na parole. Na nima yango. Na confessa yango. Na renforcer ka yango. Parce que diable lingato yeba yango. Lingato renforcer yango. Yako ndimoza na condition wana. Parce que ça qui boye de faux alaka na boye. Faut jugement ils allaient kona yo. Faut condamnation destruction ils allaient kona yo. Faut ça qui boye. Mais tant oye kat na Yesu Kristo. Il faut que na comme Yesu Kristo. Oye kat na Yesu. So c'est mon confesser. So c'est au sala ba acte faux aliango. Il faut que na comme Yesu Kristo. Est-ce que vous comprenez ba? Toujours on a besoin na français ce. Parmi awa. État donc justifié par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Saint Jésus-Christ. Le roi doit justifier, doit acquitter dans les sous la nature pécheresse, mais doit déclarer sans blâme le boss sans zambé. Doit libre de la culpabilité. Il y a des sous. Parmi awa. Nous avons la paix avec Dieu par notre Saint Jésus-Christ. Nous avons la kimia et le monde en Zambé dans Jésus Christ. Quand vous allez justifier, vous avez la kimia et le monde en Zambé. Vous avez la canauté. Vous avez la canauté. Na on se reçoit le rose à justifier parce que les sous-mots même ils cantent pas dans Zambé. Le roi c'est l'ongoué. Yo ni mikolo Yesu Kristo. Vous avez la canauté. Donc, chrétien du moins dans Zambé, à côté de l'esprit que Zambé a canada, que Zambé a bétangaï. Parce que Zambé, malgré que vous allez justifier, na foi et pas dans le Yesu Kristo. Vous allez acquitter dans ma soumission surtout. Vous allez acquitter le long dans Zambé. Alléluia. Alléluia. Mais vous avez la parole de Dieu. La Bible, verset 2. À qui nous devons avoir eu par la foi accès à cette grâce. Na yende to jui na zela foi accès à grâce oyo. Ngolu oyo. Ngolu oyo ko zala justifié. Ngolu oyo ko lomane ta oyo de sumu ko koma ya ta oyo ya ngolu na ta oyo ya justice. Dans laquelle nous demeurons fermes et nous nous glorifions dans l'espérance de la gloire de Dieu. De au 24 na grâce. Zalaka la place wana na ngulu. Lokolo longue na place oyo ya les sumo na ti pécheresse oyo na place wa ngulu rester kaka vio vanda na place ngulu. Na ngulu na nzambe na faveur immérité. Ils allaient fort na yote. Comme juste. Il y a des forts dans le thé. Ils allaient moussala ya nzambe. Oya sali. Nazera Yesu Kristo. Yo seulement nimi. Tango nimi. Ou aller transporter une place où il y a péché. Il y a nature. Ou il y a une place où il y a grâce. Parce qu'il faut vendre la place. Vendre la place à grâce. Si on vend la place à grâce, nous au monde. On va vivre ce que vit la justice. Parce qu'on va comprendre qu'on va justifier. On va comprendre que l'on a état où il y a péché. Ou qu'il y a état où il y a justice. Ou il y a juste. Ou on sait qu'il acte de justice. Il y a bon l'âme. Parce qu'il y a des grâces. Il y a des sala mourir au 64 na yo. Et ben nous sala. Ben nous sala. Ben nous vivre dans la vie où il y a justice. Ben nous vivre dans la vie où il y a boyenge. Mais c'est une grâce. Il y a des gens qui sont dans la 4 ans. Parce qu'on comprend que non. Et ça, il y a des gens qui sont dans la 4 ans. Parce qu'il y a des gens qui sont dans la place où il y a péché. La place où il y a péché.
Yem ta mimi na place à grâce. Au comme juste. Mais yem dans continue comme ça là. Pour open au temps la vie na justice à boyenge ben. Au temps la vie juste. Ba action juste, ou bani ko salango ba œuvre juste, bani ko salango. Bano bima kat na yo na grâce na Nzambe. Elle ko bima. Elle ko bima na grâce na Nzambe. Vous comprenez ça là? Si au moins ba makambo bana ko sala mabe, ozolinga siko sala mo, comme ko sala ka bolamu. Parce qu'on comprend ce qu'a eux. Vous comprenez, c'est-à-dire œuvre oyo yo ça c'est une cruz point na yo. Yo so konche ko teka foi pa na cruz sur Christ. Puis nous ko tambola kat. Même via sanctification, nous ko tambola kat na via sanctification. Nous mo sanzo sala kat na. Asa elongo na yo. Alléluia. Biso nyonso o tambola Yesu Christ. Nous ko ko pour mbiki si. Tu vas juste bo sanzambe. Izati ya za juste ko le kangai. Ngaza sanctification. Sanctification ko la différent. Mais juste justice biso zali na niveau moko. Alléluia. Tu vas niveau moko. Parce que pour ça on zamba saraki. Et ali pour ça on zamba saraki na cruz point na biso. Yesu sa na cruz point na biso. Yango longo biso na place ya péché et mis na place ya justice. Yana robaki fatotia c'est le don de la justice. Mais na bani bosu na sanctification na justification pour comprendre dans la justice c'est tout à partir de acte ou la justification. Quand vous allez justifier au long na état oyo il y a le sumu ou aller acquitter ma sumu na yo vous allez déclarer sans blâme et puis au commence koyo na état oyo juste il y a justice en Nzambe. Au comme na place oyo vous allez accepter par Nzambe. Ozong na relation mala mona Nzambe. Relation ekabonaki à cause de la nature ya péché. Est-ce qu'on comprend le bas? On comprend bien le Seigneur. Na bana la terre oyo pambula yo. To autant ce qu'on a Romains 5. Romains 5 pour tout si na biso to bonde là. To de kay mom ki lo bana Nzambe. Na verse na biso dans la verset 9. À plus forte raison, donc, maintenant que nous sommes justifiés par son sang, serons-nous sauvés par lui de la colère. Donc, les justifiés dans ma kila na Yesu Christ. Na foi et pas na colère sur Christ. Donc, les justifiés par na kocha foi et pas na colère sur Christ. Na kufa pe se kwa na ye. Dans le cas ça, on va parler de l'épouse de blanc de Jésus. Il y a une justification. Alléluia. De toi, les justifiés, on a sauté tout ça, puis on a dit justifié, non. Et il y a une foi et pas encore sur Christ. Il y a grâce dans Nzambe. Il y a encore grâce dans Nzambe en 20 ans. Dans les 5 avantages que nous avons dans Nzambe. Oui, mais qu'on allait justifier. Ma bénédiction n'a pas encore ça. N'allait acquitter ma soumongo. Limbi sama Nzamba acquitter ngai. N'allait sans blâme, n'allait libre. Na culpabilité de soum et na tes péchés. C'est que conséquences n'a pas surtout. Et cause à ce qu'on a été. Donc nous allons acquitter. Sainte inspiration ou le soum et la ngai. Qu'est-ce que soit effacé quand tu allais acquitter les soumissions. Donc il faut que ça la mécanisme nangai. Il faut que ça la mécanisme nangai. Oui, Satan a eu ça sur ta mousse à qui ça a mis ça. Au moins mambo ça qui wana yango zo mera bobo. Ça va bien aller moi dans Nzambe. Na se repentir dans Seigneur bonus par Nzambe. Pena Yesu Kristo na za kufa pese kona lakini akite na mabenyo surtout. Nzamba za kanda na ngaite. Nous allons justifier. Justification by faith. Au futila mbongo te. Au pesa pe mbongo te. Yozolanda ngai pete ozomitungu sama. Na salama ben mingi. Na moni que jamais Nzamba ko lebisa ngai.
jamais n'a pas à acquitter les sous. Quand on a action à côté, ils allaient natir mon bimba, pécheresse, vous allez quatre nayo, et pour ça les cambouans. Si on peut se monter par un son demi, vous allez acquitter. Datiro et qui, mais pour ça, vous savez, nous sommes et vous allez. Tant que vous pouvez faire le banzambe, vous avez le banzambe, vous pouvez changer au canissa. Makabone au sala musote au moins ko boni ko sala usoni na ko sala bola mutamu yosoto parce que je nature mususu o comme jésus au sanza ozo kansa tu jésus sanza ozo kansa susu za relation na nzambe ozo kansa nzambe accepta yo ozo ki séparer na nzambe mais ozo séparer sote o sepelo sala kabala mingi pour tout ça et le monde nzambe ozo le monde ayi Nzamba yamba yo donc comment accepter comment na relation maramu na nzambe et ko pousser sur nzela mabete pour vivre avantage nango même micro ya to mona yango ndenge mapamboli za likora ba geste batamura mapamboli ndenge balongaka obali ba geste bazo ndi meke Christ ne kuza kufa kipona bamba la justifier tamba comprendre ngo bani ko tambola pe 4 na justice bani ko tambola pe 4 na sanctification bato tika œuvre mon santo bani osala 4 na bango ko ti tambola 4 na sanctification gloire à Jésus bena ndimi ko pambola mena botelo amatea o etiami to conscience semaine prochaine et amatea moko parfait et ko changer au monde. Il faut changer mon bien Seigneur. Il faut changer un bien Seigneur. Si vous comprenez ma matière, il y a comme ça une maturité spirituelle. Donc, vous avez souhaité comme nous tambola va vinde comme peut-être parce que vous avez banani aux ali. Vous avez nature na yo. Vous avez na ça sous mutaba sous muté. Nature wana pécheresse za sous des quatre nangai. Il faut libérer ngwe mon émotion quatre na yo. Pour ça que ça malamu ko zala toujours parce que ça nature oyo vous allez ya bon zambe quatre na yo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Je comprends bien le Seigneur. C'est très important de comprendre le oyo. Il est très important. Pour que vous allez justifier. Vous allez justifier la foi et pas na Jésus Christ. Pour te croire Jésus Christ, ça me pèse qui pour la tina bobuso. Puis assez quoi qui pour la justification na biso. Gloire à Jésus. Lorsque awa pour te continuer c'est un prochain. L'anda biso chaque vendredi bien le Seigneur. À partir de 22h. Au pambola maté. Au pambola maté à ma casse. Au pambola maté à ma casse. Au cola à ma robe ensemble. Gloire à Jésus. Yolanda qui m'a dit, l'imso peso mon pas encore sur que sote. Tamo ya moya ko comprendre les conditions na l'état na yo. Pe ko ndima ko sur que so. Poto lo mona itawana. Ya les sumu ya na te pécheresse. Wane tamo susu ya grâce. Ndenge publicain tax collector lo baki yo kangai mawa. Andima ki sema yo kangai mawa. À comprendre les conditions éternelles de yo kangai mawa. Kaka yum to kamura ka neta ko. Puis azara ki justifié. A pese ki mbongo te po azara kite na masumu na nyo sotu. Ma reconnaître que tanaye puis a sengi de sungi. Si on reconnaît tanayo, obi kolo yesu yo kanga mawa. Ya ko vanda kat nangai. Vous allez acquitter. Vous allez acquitter ma masumu na nyo sotu. Vous avez un blâme mon côté de Nzambe. Vous côté na kimelo mon Nzambe. Quand Nzambe allez soutenir pour moi. Vous avez une relation Nzambe. Au comme moi Nzambe. Ça c'est peu sur mon yo pas encore. Le Nzambe papa.
Merci pour la kolo Yesu Christ. Merci pour encore Yesu Kristo. Pe misala wa salaki. Misala wa salaki. Nangomba Golgotha. Nangomba Golgotha. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Nazali moto na maso. Nazali mutu na masumu. Andimi ete. Nandimi ete. Yokufaki. Yokufaki. Osekwaki. Osekwaki. Pour la justification na ngai. Pour la justification na ngai. Yaka vanda kata. Yaka vanda kata na ngai. Na confesse yo. Na confesse yo. Lokola kolo. Lokola kolo. Pe mobekisi na Pe ngai. mobekisi na ngai. Na li justifie. Na li justifie. Na grâce na yo. Na grâce na yo. Na limbisami. Na limbisami. Nazali acquitté. Nazali acquitté. Na lisumu. Na lisumu. Na kombo na Yesu Na Kristo. kombo na Yesu Kristo. Kati moni mosantu atambusa ngai. Mosantu atambusa ngai. Natambola na vie ya sanctification. Natambola na vie ya sanctification. Na kombo na Yesu Na Kristo. kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. So sali prière wana ko mwana nzambe. Ozali acquitté. Loko église oko yoka loba na nzambe. Okola kati na loba na nzambe, c'est très important. Ozoka ba enseignement biblique. Église bazo croire na loba na nzambe. Okola kati na yango. Au moins de grandes choses nzambe osala kati na yango. Yo lani matea oyo yamba Yesu Kristo. Nengo décret loba oyo sima na ngai. Nzambe papa. Nzambe papa. Na peso merci. Na peso merci. Po tozali malamu. Po tozali malamu. Ozali mwana moto te. Ozali mwana moto te. Po tokosa. Po tokosa. Ozali moto te. Ozali moto te. Po tochanger. Po tochanger. Oyo lobi. Oyo lobi. Yango salaka yango. Yango esalama. Merci mpona liloba na yo. Merci mpona liloba na yo. Bible lobi na ngai. Bible lobi na ngai. Nazali justifié. Nazali justifié. Na kondima. Na kondima. Ngai na ndima nkolo Yesu Ngai na Kristo. ndima nkolo Yesu Kristo. Lokola mobikisi na Lokola ngai. mobikisi pe Na mokama. déclaré. Na déclaré. Nazali justifié. Nazali justifié. Nazali acquitté. Nazali acquitté. Na lisumu nyonso. Na lisumu nyonso. Na kombo na Yesu Na Kristo. kombo na Yesu Kristo. Oza na kanda na ngai te. Oza na kanda na ngai te. Na kombo na Yesu Na Kristo. kombo na Yesu Kristo. Papa oyo nyonso Papa oyo nyonso. ezalaki conséquence Ezali conséquence ya lisumu ya lisumu oyo eyaki na bomoi na ngai. oyo eyaki na bomoi na ngai. Na déclaré. Na déclaré. Ezali purifié. Ezali purifié. Ezali cancellé. Ezali cancellé. Ezali annulé. Ezali annulé. Na makila na Yesu Kristo. Na makila na Yesu Na Kristo. kombo na Yesu Na Kristo. kombo na Yesu Kristo. Oyo yolimbisa Oyo ngai. yolimbisa ngai. Mpe nazali coupable te Ezali coupable te na lisumu. na lisumu. Na kombo na Yesu Kristo. Kombo na Yesu. Merci papa. Merci papa. Mpona misala oyo Yesu Kristo Mpona misala oyo Yesu Kristo asalaki asalaki na ngomba ya kokota na ngomba Golgotha mpona ngai. mpona ngai. Merci nzambe Merci Nzambe mpona justification. mpona justification. Mpona ali justifie Mpona ali justifié na nzela ya makila ya Yesu na Kristo. nzela ya makila ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Donc ndima yango oyo nyonso koko ozala conséquence oyo lisumu ememaki na bomoi na yo ezali efasi na makila ya Yesu Kristo po ozali acquitté. Po ndima yango te omema yango te fo refuse yango. Nabondi mpona na kombo na Yesu Kristo. Papa napesi yo merci mpona bana na yo bazali connaître na butu na yo. Yo lobi na nzela ya kondima to ali justifié. Bana yo o bandima kolo Yesu Kristo mobikisi na bango. Bazali justifié. Bazali acquitté na nature pécheresse. Bali libre na culpabilité ya lisumu. Papa na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso kokozala conséquence. Lisumu na bomoi na bango. Elongwa na kombo na Yesu Kristo. Na maana nzambe. Oyo nyonso lisumu mai kati na bango. Tubiki makila Yesu Kristo efasaki yango. Elongwa na kombo na Yesu Kristo. Merci pour la justification. Merci pour la justice bana yo. Na makila na Yesu Kristo. Makila epeto la bango. Esuko la bango. Elongo la conscience nyonso kozala malamu te. Uwa okanseke nzambe aza na kanda na ngai. Uwa okanseke nzambe aza opiniri ngai. Makila esuko la yango. Epeto la yango.
bana comprendre que bazana kimia ilongo na nzambe que punition oyo memela bango kimia ekweyaki pa na Yesu Kristo. Papa merci mpona kosala yango. Nabondi mpona za malade bika na kombo na Yesu Kristo. Bika ya mikuwa na yo, bika na makila na yo, bika na corps na yo, bika de la tête jusqu'au pied na kombo na Yesu Kristo. Kimi za katso bomo na yo. Bana bondi mpona mabota. Kimi na bana na mabota. Bana ba héritage ko te pa na nzambe. Na ba obazo zonga classe papa te bondi point na bango. Pesa bango ba yele nzambe. Pesa bango sagesse connaissance na classe. Na kombo na Yesu Kristo. Bazala ma yele nzambe. Papa yo oyo pambola ba juste. Oyo entoura bango na faveur comme bouclier. Puissance 5 et 12. Bana ba liko ke na classe. Faveur na nzambe. Et entouré bango. Ba trouver faveur na miso ba teacher. Ba head teacher. Na kombo na Yesu Kristo. Papa kangola bango na ba camarade mabe. Connecté bango na ba camarade malamu. Na kombo na Yesu Kristo. Tebe si place à diable nzambe. Écoutez la bana. Ba keli bosote. Ba tanga malamu te. Tebe biso na kombo na Yesu Kristo. Kimi nzambe ko e mona bomo na bango. Na kombo na Yesu Kristo. Papa na pambolio. Na bano papa. Bala ki connect na bout na lelo. Na personne merci na sœur Fernanda Kakosa. Sœur Makese Mbwende. Sœur Teresa Mambo. Vision Plus TV, Sœur Germaine Bébé. Sœur Diamonika Dinga. Sœur Angèle Magloire. Fils à TV, Sœur Liliane. Sœur Liliane. Makaro. Ma pasteur. Sœur Tete Mojinga. Mama Hélène. Na pas mourir bango na komona Yesu Kristo. Kimi ya nzambe muna mabota muna komona Yesu Kristo. Kate grâce na nzambe. Eza la manifeste na mabota muna komona Yesu Kristo. Ma client Yesu Kristo e couvrir bino. E couvrir bota mba. Na kombo na Yesu Kristo. Na déclarer boza balongi. Boke liboso na komona Yesu Kristo. Libote ke liboso na komona Yesu Kristo. Bo resina nyonso kosala. Na grâce na nzambe. Bolonga na kombo na Yesu Kristo. Na déclaré arme nyonso ou elle forge contre bino. Elle nuise sans effet na kombo na Yesu Kristo. Na condamné malama nyonso ma bekolo ma contre bino na kombo na Yesu Kristo. Pour être les justifier dans ma classe sur Christ. Pas de condamnation na bo mona bino. Pour être collé sur Christ kufa ki a condamné passé quoi que pour être la justifier. Na kombo na Yesu Kristo. Et tout le monde est bon. Amen. Amen. Tout le monde est bon. Tout ce que c'est merci mingi pour na tango tu longo. Merci bandeko balaki connecté sur yambali boso. Tika na chaîne au Vision Plus TV. Landa biso chaque vendredi à partir de 22h et 23h. Landa biso dimanche na kit notre adoration à partir de 12h, 12h à 14h. Tout le canal Vision Plus TV pour na kit d'adoration. Tout temps na fêter aux hommes ça. Service jeudi, mais pour le moment, jeudi, tout ça la moitié. Donc, vendredi, à partir de 22h et 23h, et puis dimanche, 12h à 14h. Amba Pamboura Bino, merci Mingi pour la fidélité. Merci pour partager le message sur la vidéo. Nous allons continuer à Pamboura Bino. Nous allons reconnaissant à Moussara Okitoko ou à Moussara. Nous allons intercession à Bissou Bande de un téléphone. À partir de 18h à 19h. Et puis dimanche, on a une kit d'adoration.